Ati la sole yembo soki sili mama Hélène au fond sur le bonheur. Kiame 1 2 si loin zambi ukansila muki mwana kiame tela nese salu kyangunza zambi kansila muki mwana kiame tela nese salu kyangunza zambi tusadila salu kyanzambi mukeleka tusadila salu kyanzambi mukeleka ezaya mbimba mbangi twafunduka tusadila salu kyanzambi mukeleka tusadila salu kyanzambi mukeleka ezaya mbimba mbangi twafunduka. Na kombo ya tata mwana apekeli mosango tata nzambe kolo yesu papa simoto ngaonkanga nyemolo mosango nzambe totondi yo botondi pamba to bateli biso bandamo bo mobimba ya 2020 okoti biso na 2021 précisement lelo le 6 avril oyo yo bandaki mosala na ona mboka ya nkamba papa tozongisi matondi pamba te ozali nzambe kati na saka yesu mitango nyonso na miso monene satana papa limbisa biso okolo monene ya lelo ya lesisa askir amen tomati na ngomba na oyo ya bole papa mpona kozongisela yo matondi na mokolo monene ya lelo solo papa tokoloba nini oyo papa lolobe ete tokoki na biso koseka molimo santu totondi yo na kombo na yo tata ya mwana peni mosantu tosenga maso amen. Ndenge za kumsana biso na mukanda maloyembo ya David. Tokotanga na Psaume chapitre 124 verset 1 à 8. Tokotanga na mukanda ma Psaume 124 de 1 à 8. Psaume chapitre 124 verset 1 na 8. Surtout si kotanga ezali boye na komba tata mona pe tango le mosala. Cantique de degré de David. Saint éternel, nous protégeons. Qu'Israël le dise. Saint éternel, qui nous protégea quand les hommes se lèveraient contre nous. Ils nous auraient engloutis tous vivants quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur nous, sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impertiers. Béni soit l'Éternel qui nous a pas livrés à poids à l'air dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiseau-raire. Le filet s'est rompu et nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Amaya lingomba ebele bele banananga kelelo ekobetama mai maso maloma makana paladino makolongana ingina kabola mabena malamungana bomilengele maloba makana mbazangukino nakolongana mibukama ya lingomba ebelebele banananga elo elo betama nae maso maloba makana
makolongana nalingi nakabola mabe na malamu bana bomilengele mae masoma loba makana mazangu makolongana moindo akokoma monele akokoma isengo ekojala nalibotalile misala ya mabe ekoli muya ya nzambe ekomonana moindo akokoma monele akokoma isengo ekojala nalibotalile misala ya mabe ekoli muya ya nzambe ekomonana nakolakisa bokilete nazali nzambe ya solo nakosakale nakosukisa kisala nyonso ya mabe bana nanga libasepela nakolakisa bokilete nazali nzambe ya solo nakosakale nakosukisa kisala nyonso ya mabe bana nanga libasepela moindo akokoma mondele akokoma isengo ekonjala nalibotalie misala ya mabe ekoli muya ya nzambe ekomonana moindo akokoma mondele akokoma isengo ekonjala nalibotalie misala ya mabe ekoli muya ya nzambe ekomonana nakolakisa bokilete nazali nzambe ya solo nakosakate nakosukisa kisala nyonso ya mabe bana nanga libasepela nakolakisa bokilete nazali nzambe ya solo nakosakate nakosukisa kisala nyonso ya mabe bana nanga libasepela moindo akokoma mondele akokoma isengo ekojala nalibotalie misala ya mabe ekolimwalimwa muya ya nzambe ekomonana moindo akokoma mondele akokoma isengo ekojala nalibotalie misala ya mabe ekolimwalimwa muya ya nzambe ekomonana. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokosima so mokanda wa Tanzambe tokotanga na mokanda na mibeko tokotanga na mokanda na mibeko tokotanga na Exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17 tokotanga na mibeko na mokanda na Exode 20 de 1 à 17 sur aujourd'hui autant les aliboye na komba tata mambeli mosanto. Voici l'étoile qui brille sur la terre, en Afrique, en Kamba, on a qui l'église de Dieu sur la terre, par son envoyé Simo Kimbangu. Voici l'étoile qui brille sur la terre, en Afrique, en Kamba, on a qui l'église de Dieu sur la terre, par son envoyé Simo Kimbangu. Les centenaires, voici les centenaires de l'église de Dieu sur la terre. Les centenaires,
centenaire, voici les centenaires de l'Église de Dieu sur la terre. Les centenaires, voici les centenaires de l'Église de Dieu sur la terre. Jubilons ensemble très haut, les saints des cieux sont sur la terre. Élevons le nom de notre Dieu, qui par vous qui gagne le Saint-Esprit. Jubilons ensemble très haut, les saints des cieux sont sur la terre. Élevons le nom de notre Dieu, qui par vous qui gagne le Saint-Esprit. Jubilons ensemble très haut, les saints des cieux sont
tokomi na eleko ya mabondeli. Tosengi na Papa Richard aleka mpona mabondeli. Tosengi Papa Jado aleka mpona mabondeli. Tosengi Mama Presidente pe ya fiki aleka mpona mabondeli. Nzambia kenda ungwa makasi po ete continuer ko tonga mboka Yerusalemi. Ba na ebele basili komata na mbele na yo na kati na centenaire na mboka Yerusalemi. Topesi ba maboko na yo kokena bango ezaki na maboko na yo kanto ba bozonga na kimia tosengi bo kwange twizidi dowiza watu fuluza mambo mengi yo kufungila yo ezasemo nguvu yo kufungila yo makasiko enzapanga kwanda Ese Yumana Yutata Mandavilla Nzambitu Papa Kisolo Kelo Nzambitu Papa Delumana Kanani Nzambitu Papa Delina Funtima Bilbatatu Nzambi Mosi Papa Simon Kimamkani Mandavilla Papa Tovuti Difunda de Matondo Mkeba Utukebanga Kati Mingi Matuvanga kama kukiangi dikangako Kanso na kenda zako nge kututani na mama wetu. Bonso buna ntilu zako banda wa tuka wa vange ntivo. Konso ka generation nge usola nga kanda muna kubadiatsa nge wakala muna katika kanda. Pasivo makanda zindinga mabaka nga message yako muna kanda dudu nge usola. Beto baki mangisi nzambeto mvimba lungweki tukamvu wa 2021 tunakatazala yo kiese mona kumakia centenaire 2021 papa d'angenda ngi avavo fo nouveau départ mona 1921 ngi yansko solka watu vangili 100 ans mu santa papa d'angenda vese y mwata tamatavela amen
osali biso na centenaire oyo papa nini tokoloba oyo bomisaka yango esalamaka papa tala mwana yo atamboli kati na mwana moko na moko bamatela mokanda mwata nzambe molobi ke bokoki koyanda banzambe maboko pamba te na yango wana bana yo batie loboko na sani papa kanisela bango na mobu ya sika oyo tokoti papa 2021 ezali ya kimia mpona pambo kati na maboko kati bafamili na biso kati mpe yango bazwi te papa longola kolela mpe mawa longola mpe pasi longola mpe kozanga kati na oyo tozali na yango ya kotungisa biso kimia na komanda ero te ezanga suka na komona tata mwana mpe ntango nezosengela maso amen. Totangaki na psaume 124 de 1 à 8. Totangaki na psaume 124 de 1 à 8. Tulekaki na mukanda mwa Exode 21 à 17. Ila simane tukotanga sikoyo na mukanda na Matayi. Tukotanga na Matthieu chapitre 5 verset 14 à 16. Tokotanga na mukanda na Matthieu chapitre 5 verset 14 à 16. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur la montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous les boisseaux, mais on le met sur le chandelier. Et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière puisse ainsi devant les hommes, afin qu'ils soient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans le ciel. Tout bonheur. Na komona tata mwana pe tata molimo santo. Santo, amen. Na komona tata mwana pe tata molimo santo. Ndenge tolobaki ne bandeli totangaki na mukanda na Matayi. Tokozongela kotanga pona bandeko ba yesikoyo. Totangaki na Matayi tata mwana pe molimo santo, tuti kotanga na mukanda oyo ya lwembo ya David. Tokende pena musika mingi te tonoka kwa mvula te kasi na mukanda oyo so totanya malamu tolandi ndenge lwembo oyo elobi toyoki ba chorale lekaki awa na tango ya kala pe bone ko sanzola nzambe bazwaki mwa kiteni ba nzambe ba nzembo 150 batela ki biso awa so de na tango na biso ba kibangi tozo ba nzembo nyoso tuzo tia yango na yasi to ko komema yango te butu ko mwana mutu ko bate livre wane ko sala mate pour to yinde to komema yango te pour to ba nzembe be to yoki ajeti ki to ya dirija to yoki fafa faki to yoki fliki ba nzembo nyoso to yoki wana ezali ba nzembo oyo ezali ko lobela kama Nzambe ndenge moko pe awa yali ko lobela kama Nzambe kasi oyo lobi oyo yo so to zwi na koto ya suka ba lobi na biso que béni soit Éternel qui ne nous a pas livrés au poids de leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Ce qui te donne Nzambe atika kibiso egoza na biso pasi kasi soki kenangonga oyo lelo to komi ezali grâce à Nzambe pamba te filet na bango wana epasukaki filet oyo bakanaki bacha yo mutu mwino filet wana epasukaki ya tata Nzambe na mukolo malelo asengeli kozala na matondo mingi
matondo na matondo epai na yebo bate yendo asala kibiso soki lelo mukolo oyo mokokisami pamba te mungunya na 1921 abungisaki yebiso lelo tozali bana mapambo tozali bana ya grâce yango wana bana pasi moki mbangu tobengi tosengi na bino tozala bana oyo ya tozala concentré tozala bana tozala distraité ya solo pamba te soki totanza soki lelo oyo tokomi le 6 avril na bolingo pe mawa na ye na maloba ne totanza me papa simoki pa kyangani alobaki est-ce bato nyonso bakokoma est-ce tokokoma mokolo wana pamba te mitambo ezalaki par-ci par-là po tokoma mokolo oyo te toyokaki meme bato bakendeki meme na nkamba bakende ntina sante mpe papa azalaki koloba na ye papa te pusa kaka mokolo yango papa alobaki non ndenge ezalaki ndenge kesalamela papa fumano alobaki na santa tokosenga nini na santa yango tokokisami na mokanda oyo balobi chance batiaki bapiège kasi piège yango tobokaki elika biso ozala pa na epai ta nzambe yo tata mama ti elo mtema eza wapi elika na ezali te lobi lelo ndika boye tozali lokola janvier na biso bakembangiste tobandi bona nde na biso mokolo ya sika na mokolo oyo ali mokolo oyo ya esengo makasi ya kolia ya komela pamba tokona mokolo oyo tozalaka so komi le 1er janvier au moins le 31 décembre tokoti baveille tobondeli mpona okoti mbula ya sika eske makambo tobendi tobondelaki tosali yango totikaki yango oyo tobeke na kosala soki lelo okati nzete ya mbila kokana te na ntango wana mbala moko komona batsombe bembinzo cheni oyo wana tomoni eza ya mabe pasi tozali malamu ye batileki yo mutambo mpo ke yo okoma lelo te ke yo okoma mokolo malelo opesi ye nini olobi na ye nini osalile nini oyo ya malamu okosalile nini oyo ya malamu opromete ye nini lelo na yo oyebi yango me lobi na oyebi te nini oyo kekele koyela olobi soki lelo abikisi yo soki ye akataki fili ekwekanga yo te na mitambo nyonso mokolo lelo pamba te mpe ozali kopemela ezali ya yo te tozosu totali na banzela kaka na mboka oyo tozali na bamiri tomonaka mosusu batambolaka na pema oyo batia ye kotya me yo oza nango complet nini eza nzambe asalela yo donc oza motu ya koremercie ye makasi mpe ya kobanga ye mpe ya kotosa ye na mokanda na loyembo toleki tokei na mokanda na mibeko mokanda na mibeko ezali eloko oyo kokomisa na yo mutu soki yo ozali mibeko yebaki nyonso oyo ezali ya kobeba to ya kokufa tala na bafamile na biso to na maboto na biso kati na ndako nyonso okomo ezala mibeko nango ndako nyonso ezala mibeko nango papa apesa mibeko na ye kati na mama mpe apesa mibeko kaya kati na bana tata nzambe mpe apesa mibeko kati na biso yango wana bana pasi moki mbango kyangani mibeko oyo ekomisa zo bato ekokomisa biso bato mibeko oyo ekomisa zo bato soki totiki mibeko tebake tozala eloko te kati na biso kati na mokili oyo soki okangi mibeko mutu oyo azalaka mutu na mibeko atambolaka aliment donc atambolaka tout droit yango bapesi so mibeko oyo na ntango oyo ya sika na bobu ya sika moko ekozala contrôler pa moko ekozala contrôler totambola mibeko pamba te soki meme ozali kotambola nzela na bato oyo batambola na mituka baza na mituka okomona ke so akomi na esika moko bastop atelemaka fo akontrole nanu nini koleka donc biso mpe tote stop na oyo tosalaki lobi na oyo ya lelo tobanda écriture ya sika ancien écriture totika écriture ya sika totia liboso mpo mate tozwa oyo babongiseli biso 2021 ezali ane moko ezali eyena makambo ebele ekoyena makambo ebele oyo ekosepelisa biso kasi eloko oyo ekoki kosepelisa biso ezali kaka mibeko mpo tosepela oyo papa abongiseli biso na fongola ekifongola yango nde tozali nango na mibeko soki oboyi mibeko na yo yebaki ke ozwi fongola wana mais soki ozali mibeko yebaka ke ndako wana okokota yango te so tozali na nkambo bato ebele batondi koya ya papa simoki mbango kyangani koya na ye balali na nzela mais mutu moko bakangaki na nzela oyo asali makambo wana tata moko boye mpoka bato basala ba accident
so balandi balmoni ba photo ba monaki tata moko boye basali ba piège mais yi bakangaki ye pona nini biso bato ba yiso kimvwama kasi biso ba yiso bomengo balongoli biso na libulu kasi biso lobika non ngala lingina sala kaka ndenge na sala salite papa mama yo tamola nzela tamola na bese ya pasuka bakobiko kilao babi mutu aliboma mais mutu amawa lobike non mais mutu na moni ya tamola beme c'est ka ba problème tikana longola ye na kena ye na sokola ye na pese bilamba ya sika mutu wana yo go pese ko sengeni mutu ozane ndenge nini oza reconnaissant na ye mutu apese ko kaka ya kolata kaka pa mpona mukolo wana ozanga ki ya kolata pese ko ya kolia ayo kende malamu muko pese ko pe mazali ko batela ye olobi na ye nini olobi na ye nini opromete ye nini okosalela ye nini pamba te oyo elingi yango esalamaka kasi oyo elingi yo te soki olobi kaka ngai nazalaka kaka ndenge nazalaki na ngai na mokila na ngai nazalaki ndoki na ngai tata mama yebaka ke butu ate ewumeli tongo etanaka moko tongo eketanela yo okosanga likambo oyo koloba tongo ekotana kaka to mata tokita tongo eketana soki papa mkuluta bakoloba bankakasi balokana bamisusu bakolela kolela oyo ezanga suka ya kolela oyo tomonake tata kufi makumbi azokobambala mabela monike tata nanga mutaba kobikisa kobe ya yo benoko siko na tikali kanga tali memba oya nzela mo ta vert blanc tango to bina nzela na vert blanc bato yebike bango wana ndi bato tondi na nyoso to mais na kati no nous a vide c'est le moment et pas iko ezangi biso to compléter bi pas signé katanaki to aliment to comme tout droit na tout droit to kozwa lebele on zama pe abomisa le biso kaso to yo tambula kaka ndenge zalaki lobi izaso passe bakabila biso ya ofele lola ngai tata mwa pesa biso ngai na lola ya ofele papa fumana bola balingi to kolonga ata leso to lobi to kolonga kasi to kolonga na ndenge nini ya koyinana na kotonga so to lobika awa to lobika kaka yekuti na yiwa ba districtaki ye na yiwa to banaka te ye na yiwa zana ba problème ezali ma pe passe na biso ba kimangese to leki na mukana na mebeko de 14 à 16 kuna ba bakela biso boye. Vous êtes la lumière du monde et une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour le mettre sous les boissons, mais on le met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière puisse ainsi devant les hommes afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Tuzali bana oyo, tuzali bana ya esengo. Tuzali bana oyo, tuzali bana ya bilaka. Tuzali bana oyo, bakomesa sa mukili ya malamu, baepesa mikati na ngana oyo kimbangiste. Lelo zali mukolo oyo, mundela lobaki na papa Simo Kimbangu na 21, alobi biloko batu mingi basalaka ekomaka na musika te. Est-ce que ekene musika kasi lito komi na 100 ans. Na mukana makanza mbe balobi na biso okoyi kozwa mwinda te obomba yango otia yango na se ya mesa. Fotia yango na likolo po ndaku na mubimba éclairé. Lelo éclairage emonani to 600 ans. Tango bazali kotanga ba makambo batu mundu basalaki ba muni pe ngomba etongi bopito etongi nyoso tu ekokisi 100 ans. Balobi ekokisi 100 ans. Balobi kotia mwinda na yote ezala na se ya mesa. Kotia ki mondimi na yote ezala ya kobukana. Kotia ki mondimi na yote ezala ya lukuta. Toyoka kokani utiliswa yembaka mondimi ya kombo. Tozala bandimi ya kombo te. Tozala mondimi tango leki na nzela bazali komona ke wana zali kibangise bana oyo batosaka mibeko batebela lingomba balwa na kota lingomba te lingomba leki mibeko zali lingomba malamu kasi zali mibeko ebele kasi yoni lingomba ngo yana mibeko ebele yombi zali na kati wana ozali kaka contribuer ozali kaka yo wana ozali kokwea pamba ozali kobetsa ba o banoki bangisa mutaloba na bino bakibangise
toyoka boyete yoki mbazo kiko tamula boyete yoki mbazo kiko sala boyete kasi yo zali ko sala yango mukolo nini oyo yo okozwa lumière na yo oyo ba pesi yo oyo zalaka na yango otia yango po éclairer mukili papa Fumano lobaki libota moko na moko oyo azangi kimbangise ezali libota ya kokufa siko yo ozali représenter libota na yo oyeli représenter ya famille na yo boni ozali kozwa bakambo oyo okokola sana libota to kokola sana mukili ozali kozwa yango ozali kotia yango na se ya mesa kotia la se ya mesa l'aksi nini ozali kosala kaka makambo oyo ya mabe olikola sana mukili makambo ya malamu oyo leleli ngomba ilakisi na mukili ke batu mwidi bazali batu basali 100 ans basali loko o balobaki ekokokisa mikolo te biloko batu mwidi kendeke na mosika te ezalaka na kaka viti ekokufa mais ya biso kokisi 100 ans donc c'est que tozali batu elakisi na yo zali kimbangise tata mama tozali na nyongo patasi mo kimbangisa na tozali na nyongo ya makasi tango nyoso oyo kitaki na mokili oyo yaki yo mundi wa pasi no limbango yebaka ke babengi yo un dangereux babengi yo un dangereux tango okita na aéroport nzela si yo kotaki bayebi déjà ke bato bayebi ke un dangereux moko bakisami babengaka biso un dangereux pona nini elongi na biso na ya bango eza ndenge moko te elembo na yo na ya biso na elembo na biso na ya bango eza ndenge moko te tango batali elembo na bike un dangereux pona nini oza na moto oza na nguya papa Fumano alobaki papa Fumano papa Simone nganga na lobi kola msa mutija chez muke yo poko kola msa ngo toza na nguya wana mais tout le monde biso pourquoi yo ki biso pamba te tozali kozwa mwinda oyo tozalaka na yango oyo ba pesa biso cadeau poto côté la Nouvelle Jérusalem tozozwa mwinda wana tozali ko bomba tobatela bolingo tobatela mibeko tobatela misala pambate yango wana ya clé fongola ya lola fongola kota Nouvelle Jérusalem soki moko kati na biso akoti te na mkoloneli za la passe soki moko kati na biso akoti te maiki ozo na 50% ba pesa yo maiki ozo na 50% ba pesa nga kasi yo ngolo bake nga ba pesa 50% pona kota lola nga ba pesa nga chance wana kota lola 50% bangoni osali est-ce 50% lo ba peka o cadeau ko mona liko ko ta Nzambe 50% ozo na moti lelo est-ce que kwesa ka moté obe kwesa ka moté oza okoma na zéro te tata mama tala sima soki woni ko kwesa ki yango banda kotonga ozo sa 50% na wana okwa mami na la moitié okoma na sire ke ngana zo akati na maana okota ko batike na maana me otela ke ndina la bina sana ngana loko tina sana ngati lelo ndoki na tati lelo na bakisi nanga na tati lelo deuxième bureau na tati lelo mutu mabe yo ba ngana sana mutu mabe na kende tika pona fanda ka pamba na ketaka ka kitu na moto pamba ngata na muna okota na ngaite tata mama tangu yango yo bongwana zwa mwinda obali kobelela papa simba ngwa Alexis Santa mema yango lakisa na mukibai bake mwinda ya solo mundimi ya solo ye wana babeto ko matangomba o matingomba tangu matingomba da otala na sima totala kolobika na uti musika na pema siko yo na ngomba yeko pema pola ksa oyo yekolaki o ba so papa tata Nzambe tata kisoloka la kisaki yo papa ni longa la kisako papa Fumano la kisaki yo o papa da simoki bakenga na zeli la kisaso lelo o la kisa mukili mais pour le même que papa Simon mbangu Nzambe okokoloba ngoto zoko ka soni mukoloni o la kisaki tata Simon mbangu Nzambe mukoloni o sa batuko tata Simon mbangu mulimo santo tango ekoki mulindo la muka na le 6 avril na tango wana mama mula betaka ngonga abetaka tolo ngana kopesa o maboko ngai Simoni ngana kopesa o maboko abetaka ngonga lingombe pambate ngonga ya sima na biso kasi bake nyose bandi lelo ya libona na biso lokola nyose bandi nyose pe bandi ya yo bolamu na yo po bonga na vie ezalaka effort personnel que le pesa o bonga ndenge na bien te wila mulimo na yo wila elbotano wila ya famille na yo to sisi bwela koma tama pele tuze motobonde koma tata mona pele mo santo notre Père qui est au ciel, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur terre comme au ciel. De nos jours, nous pouvons continuer par nos offenses comme nous pardonnons nos offenses et nous pas de façon de livre du mal, car ça doit porter tous les siècles la reine, la gloire, pour les siècles des siècles, au nom du Père et du Saint-Esprit. Amen.
Masila fumu ya lusongamo mungiatika de mungiatika kisalukuna kamba Masila fumu ya lusongamo ibeno kibendi lwa vangu lwa mo ngake mukuma kenokwe mungianzika kisalukuna kamba Masila fumu ya lusongamo ibeno kibendi lwa vangu lwa mo ngake mukuma kenokwe pasizame ngaluzeyezo zunguzame ngaluzeyezo mana maoso di mavangamena ngake mukuma kenokwe pasizame ngaluzeyezo zunguzame ngaluzeyezo mana maoso di mavangamena ngake mukuma kenokwe pasizame ngaluzeyezo zunguzame ngaluzeyezo mana maoso di mavangamena